Navandi na osekisa motu te. Nga so ofingi nga, non, ya mpena navandeli, nakotieli yo face, na oconcentre yo. Oyo mpena bobengaka na haine na fingo na niveau moko. Nayebisa bino, lelo naotiela bino baaudio. Ntango bolobaka na fingaka na haine, bokosa te. Eza na mwana mobali, eza na bafille mosusu oyo baswani na mwana mobali. Mwana mobali, omona mwasi akimaka mwana mobali. So boswani nde nayebi. Bolanda explication mpo na otya baaudio lelo ya badirect osalaka. Nazalaka na mwana mobali moko kaka na ngambo wana, bisika bazali ya moluba. Ye afinganga mpena, bayebi soki afinganga. Soki ezali bafille mosusu ya bacomplexe, eso okata bilamba, okima internet. Tellement nga Manuela Kitoko nabangaka mafinga ya motu te, ni mwana mobali, ni mwana mwasi, ni ya koko, ni ya jeune fille. Garçon wana nazotanga lelo nkombo na ye, lelo zela nalakisa bino na foto ya garçon yango. Garçon wana nafinga ye na ngambo. Bachantal Libola basangani na bachantal, basangani na barobi ngele, bavandi, baotindela ngai baaudio ya baintimidation. Navandaka, nalali, nalamuki lobi, tala baaudio. Siko garçon oyo ofinganga, osala bavideo chaque ntongo. Donc banda na banda nafinga garçon na inane eleka, mais garçon nafingaka nga chaque jour, nakipaka te. Mais nga Manuela Kitoko, soka na ye na bombarde moko ya haine, garçon wana akoki te, akati bilamba, akoki te. Boyoka nao baaudio. Yo ntango ofingaka mwana mwasi, ofingaka nga, okasi okimisanga nga. So ofinga na obengo na kundulu mpe te, na oya orécupere na video. Sikoyo toswana na yo na video, yo otyaka nga ntongo, midi, pokwa. Mais sikoyo Manuela Kitoko alelisi mokolo moko boye, mokolo moko azolela na miniti oyo. Alobi ke nde toyaka Poto, toyaka koluka. Mokolo wana sikoyo alobi ngai na mbongo apasi, ateka lupangu na bango, mais andimi mafingo nga nafinga eleka te. Atindeli nga baaudio, boyoka baaudio batindeli nga. Donc soki eza bayuma, batoro, bambakasa, oleki libumu. Mwana mobali wana sikoyo aza sportif, atindeli nga baaudio mpo toswana na yo na maloba na bavideo. Me nalakisi yo ke nga na Manuela Kitoko nafingaka na haine mema. Donc namatisa judoka, omoni judoka, namatisi ye nzela nzeta mbila, veut dire que judoka akoka injure na nga te. Donc judoka nalobi na baaudio neke andimi azanga ata lola, akende ata prison mpo na nga, mpo mafinga ya Manuela elekaka makasi. Soki Chantal Libola azokima, bawana misusu bamike mike bazokima, mpo bayebi ke Manuela Kitoko très dangereux na kofingo. Donc so nafingi, okobanda olota nga chaque jour. Siko nayokisa bino baaudio, nalakisa bino na foto ya bato bokaneli nga, batindi. Siko mwana mobali moko ya intimide Manuela Kitoko. Papa otunaki te, nakende nao na elongi ne, nalakisa na elongi ne mpo boyeba elongi ya mutu nini naotia, audio ya mutu nini naotia. Bozela, bozela, naki olukela bino, bozela malembe. Azwele foto nini nano, nalakisa mutu nini oyo Manuela Kitoko aye kofinga, oyo aintimide Manuela Kitoko, Nazwa foto ni, eh? Azalaki awa pembeni na nga, esika akei ekaboli nga na ye. Na ba aire oyo e Manuela Kitoko na Poto na 2020, ozalaka na bato bobangisaka bato baliwa, eh? Liwa, omoni liwa nga tellement na comprendre na timbele eloko moko ni liwa. Mutu nyonso akoleka na chemin wana ya liwa. Siko tellement biso tu tokoleka na chemin liwa, nga Manuela nabangaka liwa te, nabangaka mpe te. O mutu mpo obengaki ngo intimide ngai ye liwa. Ale Manuela abandi kobanga na olakisa oke na fille ya têtu, fille ya tembe, fille ya défi. Eloko osali ekoti te, ekotikalaka kokota te. Oo tokobina miso na miso e alelo. Bolimbisi, bafoto ya rando ekitaka tellement na se, eh? Bafoto ya rando ekitaka tellement na se. Alelo tokobina miso na miso e. Lelo okomatanga, lelo okomatanga na mokongo, kotisa bimisa. Kotisa ye yo namoni ye, ye yo namoni ye. Bandeko na ngai, ye yo namoni. Moto aintimide ngai, moto aintimide ngai mikolo oyo, ye yo, eh? Aza lokola mwa zobazoba moko, lokola bana mami ngeni Ryan na wana mosusu tubilando, eh? Aza lokola moto azanga minu liboso. Moto aintimide ngai, ye yo. Boyebe moto atindeli ngai audio, soki si audio, ye yo oyo intimide nga, ye yo pédé moko boye, garçon moko asali te, oyo atindeli nga ba audio, ye yo, bafoto ya 2020, ye yo, garçon moko ya sali te, mokati mbila, soi-disant maître, maître oyo aza na mabele. Tala Jérémi, Jérémi, tobeta liso oyo mwasi na ye Tibo akula maakoko oyo basuki ya pembe eleki ekoma basuki ya se ya makunzi ekoma pembe, me ekoma orange. Tibo akula, mwasi oyo akisita, mwasi akisita oyo abotaka te, ye yo Tibo akula, ye yo Jérémi, Jérémi Ependa, motema ya Tibo akula. Boyoka sikoyo histoire ya couple oyo. Couple oyo, Manuela Kitoko moto akaboli bango. Rando, bolukaka baproblème, bosisango babi. Rando, ntango yo olingi oyo okɔta makambo na loyenge, Manuela akaboli couple ya Chibo akula na Jérémi. Moto aintimide nga Jérémi. Toyoka nao baaudio avanga na continue. Nake sikoyo na baaudio, baaudio, baaudio. Manuela kaboli couple ya Jérémi Ependa na Chibo akula. Bomwaka nde nafingaka Tibo kisita abotaka te, amela milangi makoko makoko. Tibo basibasiba ye trop na bamaître ebele ya bajudo, babotisa ye bana. Me Jérémi Ependa oko kobotisa Tibo akula te. Me naotiela bino na baaudio, boyoka ndenge Jérémi azoconfirme bakabwana na Tibo akula. Mpo na nini mafinga Manuel eleki makasi? Jérémi akoki te, couple ekufa. Tibo abengana Jérémi na ndako likolo ya Manuela Kitoko. Couple oyo ekokontinue kokufa. Bainformation eza, nazongisa baffle, fo boyoka yango na baffle, mpo intimidation yango eza chaud. So bozoyoka te, bolobi bandela, mpo nga na ntanga nga na lokwa illettré Chantal te. Boyoka sikoyo ba audio ya Jérémi. Soki boyoki te, bolobi Manuela balus bandela. Yo jour nazwa yo, yeba yo na ngai, yo vraiment fo kota mabele. Nga vraiment, yo na ndima kuna nakende prison mpo na yo. Mokolo na kozwa yo, oyeba, ocomprendre. Yebaka ata ndenge nini ngai na oyo eza guerre sera longue et historique. Oyebi guerre ngai na yo ozala longue et historique vraiment. Yeba na motema na yo, moto ya liboso oyo na koboma na poto ezala yo. Yebango lelo, mais yebaka kaka mokolo na kozwa yo, so nakutani, oyebaki jour wana okota mabele. Oyoki, okozala kuta ata na moto akobenga te, ocomprendre. Mokolo na kozwa yo, okolapa ngaka. Moko tokutana na yo un jour, omonanga boye, nabimeli yo bien, nazwi, nabimeli yo kaka boye. Yebake jour wana fo yebake oke cimetière. Oyoki, yebaka yango, ocomprendre, fo yeba yango. Ofingaka no Chibo pamba, esi naboya ye, nazala so na ye te. Nakolakisa mwasi na nga azalaka na ye, ndele aleki yo mosika. Oyoki, même Chibo wana ofinga akomasa vie na ye, aleki yo mosika, ocomprendre. Nazala kuzu na ye te. Nakolakisa mwasi na nga, mondele aleki yo. Yo libola mama na yo, libola mama na yo, mokolo na kozwa yo. Libolo ya mama na yo moko. Tokontinue kaka. Yebaka na nga, fo lotaka nga, mokolo na kozwa yo, yo olapa. Omoni crime ya liboso ezala na poto oyo mpa bacongolais babomi yo. Awa na France, so nabomi yo, na ovanda kaka 5 nga na bana awa bavanda. Yo mokolo na kozwa, na koboma yo. Bola mama na yo, mokolo na ozwa, olapa. Bola mare no, mokolo na ozwa, oyeba. Bola. Tobandeli, boyoki to boyoki te? Boyoki to boyoki te? Tobandeli. Yo jour nazwa yo, yeba yo na ngai, yo vraiment faut kota mabele. Nga vraiment yo na ndima ko nakende prison mpo na yo. Mokolo nakozwa yo oyeba, ocomprendre? Yebaka ata ndenge nini ngai na yo eza guerre sera longue et historique. Oyebi guerre ngai na yo ozala longue et historique. Vraiment yeba na motema na yo moto ya liboso oyo na oboma na poto ezala yo. Yeba yango lelo. Mais yebaka kaka mokolo na kozwa yo, ah, so nakutani oyebaki jour wana okota mabele. Oyoki? Okozala kuta ata na moto akobenga te. Ocomprendre? Mokolo na kozwa yo okolapa. Ngaka mokolo tokutana na yo un jour omona nga boye nabimeli yo bien, nazwi nabimeli yo kaka boye, yebaki jour wana faut yebaki oke cimetière. Oyoki? Yebaka yango, ocomprendre? Faut yeba yango. Ofingaka no Tshibo pamba, esi naboya ye, nazala so na ye te. Nakolakisa mwasi na nga azalaka na ye ndele aleki yo mosika. Oyoki? Même Tshibo wana ofinga akoma vie na ye, aleki yo mosika. Ocomprendre? Nazala kutu na ye te. Nakolakisa mwasi na nga mondele aleki yo. Yo libola mama na yo, libola mama na yo. Mokolo na kozwa yo, yebaka na nga, faut lotaka nga. Mokolo na kozwa yo, yo olapa. Omoni crime ya liboso oyo ezala na poto oyo mpa bacongolais babomi yo awa na France. So nabomi yo, na ovanda kaka 5 nga na bana awa bavanda yo. Mokolo na kozwa, na koboma yo. Bon. Libola mama na yo, mokolo na kozwa. Jérémie Ependa, Jérémie Ependa, mpona vanda na banda na banda osolola yo. Libolo ya mama na yo oyo akufa ebimisa bankusu na cimetière. Niare ya mama na yo ekoma cuir. Omoni, libolo ya mama na yo ekoma cuir. Jérémie Ependa, libolo ya mère na yo moko oyo akufa, kufa lisusu fois 10. Donc libolo ya mama na yo. Omoni baaudio oyo, bandeko na ngai? Bino bato bokanisaka poto eza ya batata na bino, ya bamama na bino. Moto oyo tofingani yo mpo ofingi nga Jérémie, ntango mosusu okanisi yo ovandaka na Lyon, Manuel avandi na Hollande, otindeli. Omoni nga mpena koona bikisaka mo ntango Chantal nde toloba Chantal Bolo akokende prison, boloko. Ezalaka baépreuve, moto ekangisaka, ezala mafinga te. Omoni audio oyo otindeli nga, ntango mosusu okanisi Manuela. Omoni, naboya koya lobi le même jour ya baaudio na yo, nake osala elo nanu baenquête. Jérémie Ependa, kombo na ye Fwamba, Fwamba Alliance. Jérémie Ependa, Jérémie Ependa, oza nanu sans papier, osalaka na mokanda ya Fredi Buta, eh? Fredi Buta, Fredi Buta. Omoni nga Manuela, na minute nde na ye nabona kolakisa foto na yo. Fredi Buta, so olingi mokanda no ebeba ndenge odefisa soki Mfwamba Alliance, Jérémie Ependa sans papier, ovandaka na immeuble ya 15e étage. Donc mpo okɔta nao na ndako no, place okɔta, il faut ngunzama, mpo so moto ya molai okokɔta te, faut ngunzama. Ndako no bangunzamaka. Jérémie Ependa, ezanga ascenseur, na 15e étage. Fwamba, Fwamba Alliance, Jérémie Ependa. Omoni ko vrai kombo na yo? Omoni kaka baaudio oyo intimide nga mpo na bino bacongolais bableda boye poto lelo na lobi. Yo omoni Europe eza ya tata na bino, ya mama na bino, ya noko na yo. Omoni eloko ekangiso Jérémie mpa na nga eza baaudio oyo otindeli nga, baaudio mpenza oyo omoni mama na menace ya mort. Donc obike yo Manuela, soki eloko nga nalingaka nde yango, nga alingaka baintimide nga avec épreuve, parce que ntango tooswana na yo, na enregistraki na elongi na yo ntango tooswana no, mpo ntango yo otindeli nga baaudio, nga nabengi mpenza baappel, nabengi Jérémi Manuela mwasi atembe, nabenga ye caméra boyamba, nabande lisu 3 4 fois, ayambi nga, nayambi ye mbamo. Jérémi, libola mama na yo, libolo ya mère na yo, ya tata na epe sokanda oya lelo nalobi yaka. Donc Jérémi, eloko ekangiso mpa na nga Fwamba. Fuamba Jeremie alliance Jeremie Ependa ba audio oyo otindeli nga yango nde na okangiselo na oportelo plainte. Oyebaka te ke nga mobali azalaka na Paris, nayaka Paris na koportelo na deposelo plainte na Hollande, na deposelo plainte na Paris. Mbeli wana Jeremie Ependa il faut ekota nga. Omoni mbeli oyo olobi sikoyo yo oza maître mais yo olobi ke otya nga mbeli yo fo okata. Omoni mafinga na finga oyo handicapé Jeremie abwataka handicapé abwakaka lokolo Jeremie abwakaka rabo otambola lokolo kilo handicapé maître handicapé Jeremie Ependa. Jeremie omoni yo mitwa mabele wana ta elobi Dani eh. Jeremie aza tala, tala mabele maître aza na mabele yaka na melo mabele wana ndenge okosa oke manela ya ozalaki ex nango omona nga te tomonana te na vie mais nakomaka mwasi no na molimo niyama procédé ndenge okosela Landrine. Omoni Landrine oyo azalaka na Lyon, yo basi nyonso kaka yo olala, yo basi nyonso yo oleka nga omona nga te mbo olala nga na bafoto, olala nga na bavideo. Yo mobali oyo aza na misuni ya mabele alataka soutien maître ya nzala maître nzikape Jeremie. Omoni ndenge Chibo abengani yo na ndako eh? Chibo abengani yo na ndako mpo na yuyu. Bandeko na nga, Jeremie Ependa tellement kofinga eleki nafinga ye mwasi na ye Chibo akula kisita. Chibo abotaka te. Chibo kisita eleki kofinga bainjure Manuel eleki mpo nga bopesa nga badefi mobali akeye bana bakei bana bazongi tellement kofinga Emmanuel eleki ke Manuela nyonso badefi tout atia yango na akokisi badefi na ye bopesaki ye. Sikoyo ebongo bino Jeremie Ependa na mwasi no ya kisita okufelaka bambongo ya makelemba Chibo mafinga wana Jeremie Ndika mpe akoka te asala nini mpo Jeremie ntango azalaka na Chibo tellement Chibo matrice ese ebeba bamaître tout ya judo badoba badoba doba Chibo akula badoba doba ye kuna na bato ya judo esalaki matrice biloko nyonso akati ebeba lokola Angelos, ebeba lokola Frida Bacharma, ebeba lokola Mairie Identité basi oyo ekiri ceinture ya Chantal bakisita bamela milangi. Sikoyo Jeremie akoki te ake kozongela fio abandaki kobima na ye wana yuyu yuyu satonge mpo yuyu ya mwasi na yo yuyu wana oboti na ye mpo Jeremie asente esu yuyu mpo yuyu wana bavideo mo esirkulaka Chibo akula azobunda na yuyu. Sikoyo Jeremie ake kosente lisusu fi wana kaka oyo abotisaka liboso parce que maakoko Chibo azobota te kisita amela milangi. Donc yuyu na minute oyo babengani Jeremie ake kokota libala pa yuyu. Yuyu kuna aza na zemi eza ya koyindo mpe mbwambwambwa aboyi. Chibo asiliki lelo so nazofingama na internet mpo amona na Manuela kitoko mpo oza zoba zoba mobali ya chijingijingi. Yo Jeremie yuyu na yo lisu moko etoboka aza lisu moko eza na problème lisu lokola lisu ya niau. Lakisa biso foto ya yuyu okosi na mundele oza na mundele te yo moko confirme na yu na Chibo tozalaka isu te. Tant tozoswana oyo nga nakóma na yuyu omoni fio babundaka na Chibo nga nde nakóma na ye yo moko ozoloba na nga tant tobengani tozoswana zoba mobali. Omoni mafinga ndenge eswaka yo Manuela yo libala na ngai ekóma na baproblème mwasi na ngai abengana nga likolo na yo Manuela. Oui babengani mpo nalakisa ke Manuela kitoko na finga ya kitoko mafinga na nga pene ebotaka mbuma talaka ndenge okatani Jeremie lelo koyo kosente mawa mpo na olongolaka defi Manuela afingela yo mwasi kisita Chibo abotaka te Jeremie obokola bana bambanda obokola bana bambanda bana bamaître mosusu ya judo basekaka yo na Lyon okoki koseka wana te oke kosente yuyu eyokani quand même otosi peti na nga Jeremie Ependa yo tala Jeremie oyo maître moko asali te oya lokola fanatique ya Manuela o Manuela na approche na pusa oyo pembeni na bafi nyonso ya rando yo Jeremie mokala na nga zoba na nga petit moko nga na bando peso bapasse to ya kosoutenir émission na bamaître mais obebisa émission ya bamaître likolo ya kisongisongi mikolo na kotielo na mi fait divers Tibo akula boti kisita mela milangi mwasi amela milangi nanu boboyani te oke obota libanda papa ebongo mbonga makelemba otiki yango na nani ye nani akozwa mbonga makelemba Tibo Jeremie Ependa pede mobali handicapé boite oyoka so bosangani na barobi ngele okomona nde tosala robi ngele libola mama na yo libola omoni Rebeka libola mama ya Rebeka libola Rebeka place aza na mabele robi ngele Fabricia tala mwasi ya monene masoko mai mai ndumba ya Paris lokola Chantal Ibola bino raso botindeli nga Jérémie Ependa o maître mo yo Jérémie il est maître le maître eloko nyonso ezalaka na niveau nango yo na nayebi yo Jérémie Ependa handicapé moko boye salita mobali. Waka omoni yo na ba trésor donc ekiri moko na mibala yango mystique Jérémie Penda salite donc mwasi na Chantal yango oyo bo soki Chantal oyo boza na ekiri bosangani moto ya malonga aza te oyo akolengisa Manuela kitoko aza te Jérémie mpo Chantal na bana basi na olalisa na mibali nalalisa yo otiaka nga chaque jour le premier ti le 15 nga so nayaka na beti yo moko alo yo okati bilamba okoma otindela yango sopi yo mafinga internet esuki na internet me yo okoki te oyeba gare e Jérémie naza na ozelo na olakisa oke omoni ba audio oyo telefone oyo natindi mpena baba oyo ko lelo telefone yango ekokwea na mai mutu tu aza nango ba entourage na nga tu baza nango oyo mpe naza nango na video etikali Jérémie sia nga Manuela nazozelo mokoto okutana lelo nalobi mosika yaka ata pa mama bana bizengi amemo ata shenga ya kotya nga mbeli yango ozoloba so oza mobali oza na mabindi ovoyage na mokanda nini sans papier sans papier Jérémie songi songi obebana na bato nyonso na Lyon obebana na baninga nyonso na rando yango mpe na mema yo basi tu ya rando obebana na bango oswana na Chantal ofinga Chantal na video oleka kuna otonga Zozia oleka otonga mama bizengi oleka otonga nga zoba mobali mobala string Jérémie yaka nala etio string mobala mai mai ya zoba zoba ya songi songi rando oyaka ba connaissance ba basi yango ya rando oyaka na rando okendaka obebana na bana basi nyonso mobala songi songi yo infoulamable oya tofula yo oleka pa bafitu ya rando bazalaka na succès mais otalamaka kaka 150 500 vie to bato nyonso basali réunion na bapage basali réunion bakabolo mpo otalama yo handicapé zoba mobali salite mobali aa na bangenza na kati ya masoko olalaka dani dani amona bangenza nie na masoko no Jérémie libolo ya mama na yo Jérémie Ependa masoko ya tata na yo makata tata na yo Jérémie Ependa zoba mobali imbécile idiote yo ya mobali yo Jérémie yo ya mwasi ta mabele misuni mabele kaka boye Jérémie so azokima mbangu mabele ezoningana kaka boye ezoningana kaka mabele mai mai Jérémie mabele mai mai moto oyo omoni okolengisa nga Manuela ka ndenge oza sans papier lupangu na bino kuna botekaka na barumbu mpo lelo oya poto yo oyo ntimidi otyanga mbeli yo otyanga mbeli nga abanga te otyanga mbeli ya kotya mbeli baoyo bamekaka loyenge ya kotya mi José bambeli basuka wapi bazolela wapi yo oya poto ya mawa lupangu bateka mbongo lupangu nano ozongisa te Fredi Buta Fredi Buta ebemba mama na yo omoni mokanda na yo Fredi Buta nakokende nakobebiselo makambo ya mokanda place Jérémie asalaka illégal apesaka yo 20 ya salaire na ye soki asali apesi yo 20. Fredi Buta libolo ya mama na yo omoni nde naza boye nakoyela bino mabe comme yo Jérémie osalaka no na mokanda mutu bapesa yo mpe en plus peke Jérémie oza na sursis na mbila ya 5 ans okosimba mutu te papa na baaudio na sursis ya 5 ans oza nango nakosepelisa yo nakosepelisa yo Fredi Buta omoni moto opesi bani ba, nakofinga na bakiti na yo Fredi Buta na mwasi no na bana na yo naa na posa ko omoni mokanda na kobebisela yo bulo Jérémie Ependa libolo ya mama no libolo ya mama Fredi Buta Fredi Buta oyo opesa Jérémie mokanda asalelaka yango illégal moko boye mutu moko aza illégal meka na koya olandi ti mpo Fredi akendaka kaka asali test na bulo na bino ntango bandimi yo sikoyo okoma kokende me mokanda Fredi evandaka na porte-monnaie na ye siko olandi wana okoyango na mokanda nani mpo yo oza na elongi ya bizengi kuna ntango oya frontière mpa na biso ya bacontrôle eolandeka so atala elongi na yo ya mongole eza ta pas même na elongi moko na Fredi Buta zoba mobali nyama salite mandefu salite eza na basili mobala bangenza Jérémie Ependa zoba mobali masoko no solo masoko solo Jérémie masoko ya mama na yo ya tata na yo mabindi ya tata na ebimisaka babuto solo ya mabindi ya tata na yo oyoki na batata mwasi no libolo ya bamama ya batata mwasi no ya mama leki no ya papa kulutu na yo na petele oyo mpena na na posa oya Jérémie so oye to ya mobali to wana mabindi te wana makata te so ya mobali yaka yoko tya mbeli wana natambolaka na libre natambola na oya nazozela yo lizoba mobali nyama yoka so osangani okomi ke bachantal bapartage yo na illettré mbe otalama te basala bozotalama te e okasi so ofingi Manuela Manuela akota ndako zoba toro yu mabanda yes yokasi motu oyo omona te tovanda na Lyon bato tu bovanda na Lyon bamaître tu bovanda na Lyon tozalaka na bango mutu amona nga aza te. Nanu nakoma lion te, tout le monde bayebi, mais yo pédé taureau, yo kasi so yo oleki okosi Manuela. Yo namona yo oya lion, nayaka lion na butu na mama na bino, nazwaka avion, mama na bino akufelaka nango, ebembe ya mama no, libolo ya mama na yo. Yango nakomelaka lion nyama fonoko. Yo kasi so olobi ke Manuela kitoko, yo nalala yo ale. Manuela azwi panique soki olalanga se ngai nasibaka na masoko, zoba nyama, bolola mobali tufino nyama. Jérémie Ependa sia Manuela, Manuela, yo nakoboma yo, nakoboma, nakotya mbeli. Mais yo oza maître ti so oza mpena vrai maître, so okutani nango, oluka mbeli te, faut buka nga. Omoni maître aloba na kobuka yo, nabuki yo, nabeti yo likofi moko ekangi yo elongi nde Trésor abitu abimisa Chantal Libola makila na lisu. Ale yo vandi yo Manuela intimidation. Ale Manuela alengi eza na mwana mobali akointimidaka nga te. Nga na préféré okotisa nga mabele me na teti nakufi teti. Omoni bango babenga babola teti. Ntango naosime naosala likambo na nga na mama na teti, na ndimi obare no nga, me nasengaka pardon. Toyeba fio basengaka pardon te, nga asengaka pardon facile te. Nga na teti ya libela. Chantal Libola na internet na asenga mutu pardon te, me asenga Manuela. Oyebi pardon Chantal Libola asengaka na mokili, bo asenga pardon. Pardon ebanda na privé, pardon ebanda na privé. Botuna Chantal nde napetela ye na privé. Pardon ebanda na privé. Nga Manuela basakana na nga te, nga batindaka nga te. Nga nazalaka natalaka kaka boye na miso, me mama na yanke nga na ndimi. Jérémi, moto obuki nga pene, obuki nga, nasenga na nga pardon te. Sala lo motema eleki bongo kobare moto ya nango je moketi, okobeta nga likofi mo na tolo, beti na kingo, beti obambi nga na motu na nsima na daye. Liwa eya nango nzela motu nyonso, motu nyonso aa na ndenge na okufa. So nga na okufa na rando, na ndimi, mais mpo nasenga pardon mpo moto abangisa nga jaja, donc jamais. Jérémi wana siko parno nalongoli no zoba. Jérémi Ependa masoko solo libolo ya mama no. Donc yo kuna oyeba te naloba no nini. Donc Chibo kutu, nkombo ya Chibo kutu bapesi Chibo Mukenzi, Chibo Mukenzi kisita mela milangi mbanda aboti yo kobota mokolo nini? Chibo yuyo esi aboti mbanda no, yuyo aboti Chibo, yo kobota mokolo nini? Chibo kobota mokolo nini? Mbanda aboti Chibo, yo ti lelo obotaka te. Banda bamaître mosusu wana balala oyo basiba yo, ti lelo yo ozobota te, Mobali ake obakisa su mwana kaka na mwasi wana abetaki yo, abakisi su mwana na ye. E mawe Jérémi, omoni mafinga eswaka oyo obokolaka bana bambanda eswa yo. Donc yo nanu natie yo mopanzi na ye nanu mpa na yo. Yo Frida, Frida bacharme, soki Frida bacharme oyo aza lokola tono ya Michelin. Frida, Frida, nga Manuela, talanga nde natelemi. Frida, Frida oyo mama bana 5, nasumba bana 5. Omoni nga mama bana 5, nabota bana 5. Frida, Frida, yo bota bana na mokili te, yo bota bana na se ya mai. Bato babotaka normal na mokili boye, yo bota bana na se ya mai. Frida, yo bota bana na se ya mai. Mami wata Frida, yo kolobela kitoko, omoni kitoko nga Manuela nakumisaka, nasopi tala litre ya makila ya bana mpo nabimisa bana na mokili. Frida, yo okumisa bote minu pembe, olekisa babicarbonate na mino, ekota otina libumu, ekanga o mabota, olobela minu. Frida, tala nga namona koswanisaka baninga na internet, nga minu pembe, nga Frida je suis belle. Frida, oza matama lokola moto ameli saki ya mungwa. Sikoyo ta nga Manuela kitoko, mama bana 5, minu pembe, vrai chéri, nabotaka. Frida, omoni mobali azalaka na mobali avandaka no na ndako, abala oyo aza oza étiquette, étiquette ya pamba ya Frida, étiquette, étiquette abotaka te, kisita mwasi oyo. Kasi mibali na biso bakongole, mwasi ata neti nga Manuela nde na mikumisa Manuela mwasi kitoko, sikoyo nabotaka te. Papa mama waka lokola mwa milangi moto tiaka ya bawiski na vitrine, bafleur ya décoration, otelemaka ya boye na ndako, obotela mobali na mokoni amela milangi tono, amela milangi. Frida kisita, yo oleka na baloyenge, ngamu nafingaki yo, eza chimene te. Frida, ngamu nafingaki yo, Manuel omela milangi na ozela oyo okumisa nga Frida kitoko, eh. Nga Frida babote moto abota te, osota tala moto abota asala wale na butu na sa mai. Mami wata Frida, Frida bacharme mabunzi, tala oyaka osalaki journaliste mbo oyebanaka kaka te. Infoulamable Frida bacharme, libolo ya mama na yo. Frida fonzele, vrai momi, faut bota mwasi, faut bota. Nzambe asala mwasi na mokili, il faut mema mo elenge ya zemi nala, eh, elenge ya zemi ezala nde elengi boye, kobota ezalaka elenge. Frida, Frida, omoni eloko oyo? Omoni eloko oyo? Mama eh, pa John Mai. Mama eh, navanda nanu mama. Navanda. Eh, en tout cas ba moyo eleki makasi. Frida, yebi elengi ya zemi. Mwasi ya zemi avandaka apanzi makolo boye. Eh, manga. Frida, Frida bazemi ekenda wapi e Frida? Frida tika kokosa mwana mama leki na bino azalaka mwana no Frida. Mwasi ayebi ata elengi omema zemi te mama e libumu oyo e naozela no na bakisa ya supa ya John 6e mwana. Libumu oyo ezalaka elengi mona yebisa bino wana otambwa kabu. Eh Frida, mwasi kitoko azalaka nde boye. Mwasi kitoko amemaka zemi, mwasi kitoko abotaka, ayebi elenga inge. Sikoyo nake maternité, pasa kobota, nazoya, nazoya, pasa kobota. Eh, ah, ah, eh, eh. Mama eh, naboti, naboti kobota elengi e oyo oh, maminge nasalelanga video e Manuela aboti e Manuela aboti. Kobota elengi, kobota elengi ye, kozala mama elengi, kosakana na mwana ye, kobota elengi. Frida oyebi elengi ya omema zemi? Frida, elengi ya mwasi ya kitoko nde yango oyo. Omema bebe boye. Bebe Johnny. Ah, John. Eh. Mela. Oh, Johnny Junior, eh. Bebe Johnny. Ah, Johnny, mela poto poto. Ama, balambeli yo bebe, olingi yo sokola. Eh, Frida, oyebi nde baya, eh? Elenge. Elenge ya komema bebe. Eh. Frida, nga na mona bakoko. Na bana na bota na komona bakoko. O papa bana baboteli biso bakoko, bango nde talatala na biso. Eh? Omoni Frida, vrai nzele, vrai nzele, amuta mabota. Ntango nga nakumisaka bino, Manuela kitoko mama bana 5. Fio alekaka na internet atutelaka nombre ya bana na ye neti ba Chimene Kela, neti ba Josiane Mondele, Landula Fabiola, Monica Makambu, neti nani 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 Kipa Masokele. Donc baza ebele, ba Orgazi Mondele, biso bato toyebi elenge ya kozala na bebe. E yango mpe so bana yango bakomi siko alongweki bebe boye akomi kotambola azobebisa biloko basani fo epasukaka na ndako. Frida, ovandaka na mobali bino mibale, bovandaka mibale bana bana te, mutu mutu te. Josiane Mondele koseka te, ndako ezanga bana. Eh, nga na ndako na nga babokilo efo babanda ko ah Manuela ndako désordre boye mpo na nini? Mpo ndako ya bana fo bakiti na basani na balutu fo epasuka mpe na verre epasuki nda mwana kweyisi. Neti lelo naza wana kaka nazotokatoka, nazotokatoka Rosaline akweyisi kopo, akweyisi boye. Frida kisita amela milangi lokola Angelos. Frida mona eloko na olobelo so ovandi kaka na kati ya na toilette ozolela baninga nyonso na bana bakobenga bango mama. Ngai nayebisaka bino babotolaka nga bana, me naza kaka toujours mama, nasumba bana na mokili. Ntango nazokende visite ya bana na nga bakobenga nga mama. Yango nde elengi. Yo Frida oya oleka na loyengo oza tala mabunzi owela kotelisa tioko ebele obeta na batonga na bakisi ozomela ya pembe kasi ezotufe yo kuna na kati te. Owelela beauté, owelela beauté, mbe oza esthétique, oza esthétique, oza lokola motu mo batia na vitrine. Omoni yo wa décoration, oza décoration mo boye evandaka boye lokola Angelos. Asani mpe azwa mwasi ya kisita. Ntango nalobaka entourage ya Chantal bakisita, bakisita bato tu bokangama Chantal wana boza bino nyonso wana bosala ekira bakisita bomela milangi baproblème ya mabota. Mary abota mwana moko, Alliance Marie Bongo abota mwana moko, biloko nyonso kati ekufa. Eloko nini ezopase na ekira Chantal? Neti nga Manuela nde navandi boye nakoza complexe ya mwasi moko boye Chantal Ibola illettré oyo aya po tokala aoteka batricot ya paradis. Eleki alobake batricot na bino ya paradis na kotindela bino, eh? Ba t-shirt na bino ya paradis na kotindela bino yango na baagence to soki wapi te. Illettré lokola Chantal abeta mama na bombe place navandako naleka na libumu nakoseka na diarrhée bimanga. Alobi boyoka siko Chantal Bola awatindela bafanatike na ye biloko batricot ba t-shirt ya paradis ekoya wapi na Western Union. Bandeko na nga banda nabotama na vie nao nayoka baerreur ya boye te. Moto azotindela bafanatike bilamba ekoya na Western Union. Siko Chantal Ibola, bafanatike ya Hollande balobi tindela bango na Ria, bafanatike ya Londres balobi tindela bango yango na MoneyGram. Illettré bolole. Batindaka bilamba ya solo wana ezalaka mbongo te, mais ekomi lelo agence ya bilamba kotinda colis. Chantal illettré, Trésor Abicho pede lisoko efungwama, mwasi na yo pena bagafe moko asalaka. Donc nayebi soki illettré alenga Manuela kitoko, naza complexe ya mwasi aza elongi mabe, matokolo, nzoto mabe. Chantal, lakisa biso katikati ya makolo no, lakisa biso nzoto no bien, komasquer te. Olobela Chimene makambo ya makolo, mais Chantal, Chimene aleki yo na makolo kitoko. Chimene aza na makolo kitoko, aza na bamolin, mwasi bamolin. Olobi Mobutu mamolin, likambo na molin, mwasi likambo na nzoto. Chantal, yo nzoto ya kitoko. Chantal, naleki yo na nzoto ya kitoko, naleki yo, donc naleki yo na makambo ebele. Talaka mwasi Chantal, yo dégageaka kindoki. Yo mpenza koso moto aa na Kinshasa, aa na posa ya Poto, soki amoni makambo oyo olakisaka. So moto aza na Kinshasa ko aza na posa ya Poto, moto akodégoûter motu koya Poto eza Chantal. Botala nao bajardin oyo, nayebi te soki otali jardin oyo ezomonana eza na pays nini. Mwasi oyo azofingisa basi ya France, oyo eza na pays nini? Jardin oyo eza na pays nini? Eza na Europe? Oyo eza na France, oyo eza na France. Chantal Ibola, makambo ya Chantal ko ebalanaka na façade na ye. Omoni bajardin Europe, motu soki aza na Kino, olakisi ye jardin, bajardin yango oyo, eh? Omona baplace ya bien kolakisa bato na image, olakisa mutu Poto. Yango balobaka ndoki, makambo ne nyonso ezalaka ya kindoki. Aye alamuki ntongo, azobrosser bato monoko na ye ya solo, abwakeli bato na direct. Mwasi asali te oyo jardin yo kolakisa bato. Omoni bajardin balakisaka bato yango oyo opesi na moto aza na Kinshasa elenga koya Poto. Mais Chantal, tellement ozalaka ndoki, tala nda place Chantal aolakisa biso place avandaka, sali te, sale fille. Faut tocomprendraka yo. Omoni niveau ya Chantal, bato boyebaka te, Chantal aza na niveau te. Moto oyo aza classe avanda mpena. Chantal, ozala mboka tie mpo mwasi oyo aza fille de classe, oyo abulaka lix, akosala ata bainfluence, eh? Amasquer, aluka na mwa baplace moko. Omoni nga Manuela, banda na banda osala direct. Tala, omoni place navandi, cuisine nanga, nabwaka na mwana Frida. Omoni place moninga alambaka, olakisa oke naodégage propreté, natieli bino cuisine ya pembe parce que pembe nde makambo, mpo mwasi ya propre bayebake na pembe. Elamba pembe, eloko ya pembe eprésentaka propreté. Siko na nombre ya bana 5 ngai naza na bango, mais cuisine na ngai eza pembe. Siko pembe wana ezoloba tolambaka, tokalingaka, tosalaka babiloko ebele, badege ebele. Chantal, elongi noka ndenge eza nde makambo no ezalaka, saleté ya mwasi. Donc vrai chéri, vrai nzele, omoni kitoko, eh? Ezalaka na façade te. Kitoko mutu, eh? Propreté ebandaka nano na ndako. Chantal, déjà na internet okoka kolakisa biso niveau ya propreté no te, molakisa biso bosoto na yo, saleté na yo. Mpo mwasi nga Manuela, soki mpa na nga eza boye, jamais ntina kodaye na kotikala kolakisaka bino place ya saleté boye te. Nde yo olakisa biso na internet, kozanga koyeba ya liwa ndambo. Oza mpe na de toute façon na ocomprendre yo, oza na esika moko te ya luxe oyo kolakisa biso. Faut olakisa biso bondoki oyo eza na Kisensu, na Malweka, na Mbandaka. Donc bana Paris, bavrai nzela Paris oyo boza na bajardin kitoko, aire mo mpena so bosali mwa badirect, bolakisaka biso mpe bato ya Hollande, tomonaka epanama mpe ezalaka kitoko. Mpo Chantal ofingisa bafille ya Paris. Paris toyebi yango, bafille ya pembe, tatouage, kabelo, Manzaka sile evandi ka boye. Mais Chantal, yo dégageaka kindoki lokola fille azalaka na Paris te. Otambola, ozalaka mpe petit ya bitinda ya bafille ya milie, mais ti lelo ozalaka na saleté, désordre, obetaka classe te. Faut betaka classe. Nga Manuela, so naa na place ya saleté boye, naokende nga tala epa bavoisin na nga mindele, nasala ata direct, napesa baninga elenge ya Poto. Yo fi mwa saleté, yo ngamu nafingaki yo, ngamu nafingaki Ornela, mabele ekweya, mabele ma nzombo, eza Chimene te. Mais yo ozoya tellement ozobanga nga Manuela kitoko, Manuela kitoko, motema John Sambi oyo oloba mpena baboya, balinga, bakabwani, bazongani. Manuela kitoko, ngamu nafingaki Ornela, mabele ekweya. Omoni Ornela, tala nga mama bana 5. Omoni mama bana 5. Ii, mipende ya mama ya bana 5 ama. Ii, Ornela, omoni mama nga na Ornela. Sikoyo Ornela azomona na mokolo na nga, nga na Ornela, Ornela omona na mokolo na nga, mais nga nasumbi bana 5. Ornela bota te, mais Ornela alati elamba, mabele ma nzombo, mabele finana kaka boye, mabele ekweya. Sikoyo yo olingi osala rando na Chimene, sala nde rando nga na yo tocompare bana tout nga na yo. Banda na Ornella na tie Manuela, banda na Heritier na tie oyo ya nga wana mosusu akende otie Kabila na tie Rosaline. O compare bana Chimene pwani nga so na fingi bino, bino mofingi Chimene, mais Chimene, mwana Chimene Kami aleki Ornella na yo na kitoko. Kami azo dégager kibo mwana, azo dégager âge na ye, mais sikoyo mwana na yo Ornella azo dégager kibula kimongando ya basi oyo basala kala, lokola neti nga natie nasali kala, nabota bana 5, nasumba 5, nasali vie. Sikoyo Ornella azopesa aopesa yaya koleka nga, mama ya bana ebele, mama bana 5, hein. Chantal wana mwana te, wana mwana bokabolani makata moko, bokabolani makata moko eswaki yo. Sikoyo ozeli mikolo eleka ozongela Chimene. Ngam nafingaki Ornella, mwana alalaka kabolaka même makata na Chantal. Botya bakere bazosignale video na nga. Ornella basiba ye na Trésor, alongola bazemi misato ya Trésor abitio. Trop de kosiba Ornella mpa abitio eleki, okimisa mwana na Saint-Ouen. Mama kuna avandi na studio, mwana akenda na Saint-Ouen mpo na nini? Abitio alingi kodobe, alingi kodobe, adoba, doba, doba Ornella na yo. Ngam na ofingo ya Chimene te, ngam na ofinga, ngam na oloba mpo yo Chantal Libolo babi e ntango yo obengi la reine rando. Chimene toyebi na internet asala rando te. Siko Chimene apembeni na nga, nakoteli Chimene na nko. Omoni siko stratégie bongo boya nango Manuela mukala Chimene. Nga Manuela koza mukala Chimene te, mpo ngam na odéfendre Chimene. Ngam nazalaka na Chimene, ngam nasalaka rando. Chimene azala azala te, Manuela soda makasi mpo ntina osala boye. Chimene apesanga maloba nini? Mpo moni te Chimene aoya ni rando te, bokabola awa te, moto aoleka te. Chantal, Ornella aza bula, bokabola makata moko. Mwana no abwilisaka libolo mpo asomba mwa kabelo, asomba mwa mèche, asomba mwa nini, abwilisaka libolo. Mwana na ayebi makata batata mibima. Kami aza na mobali na ye âge moko. Mwana no azwaka ba âge ya mibali moko oyo nga mama nakozwa, tantine nakozwa, oyo mama ozwa, balalaka mpe ye, bobetaka bapasi moko. Ornella na mwana moke, mwana moke ebela maquillage. Omoni mwana moke, maquillage ya poudre enunisaka motu. Siko mwana bandi poudre mpo bana mike ngo neti so otali poso ya bana na ngai na kokangela foto, poso ya bana il faut dégager poso ya bomwana. Ntango moto atali bo aluli mwana, siko mwana atondisi bapoudre ebele, basili kaka lokola biso bamama, lokola mingando na elateli wana. Bula te wana, bula wana mwana te, bula wa yo ateka niar trop. Ornella mobala azwa libolo esi efungwama kopo wana, libolo ya mwana moke te, libolo esala lokola bamama mikolo akoya. Bana yango bayaka presse, bateka libolo batala te. Ornella, ngam nafingaki Ornella, eza ngai, eza Chimene te, eza nga Frida Bacharme. Alinga bunga koto toruti na makolo yo Frida tufino nyama, mobali no abala. Frida esthétique, esthétique, esthétique ya mwasi. Sikoyo yo mutu oyo Chantal azwi Michelin, yo Frida, mutu abota te, azalaka na libumu plat, azalaka donc yo sikoyo oza, oyebi Frida aza mpe ka Frida, oyebi oza lokwa nini? Frida aza na elongi lokola ebembe bamboma ekufaki liwa mai. Sikoyo bamaquiller yango. Frida oza elongi lokola ebembe bambomaki yango, batia yango maquillage mpo na tai na yo. Frida, yo bota na butu, ndoki, moto ya misala mabe. Eleki oluka nanu, oluka nanu solution, okangisa ata mbongo, okende basoigner yo na kati na batio wana esika bana bavandi, bazoleka te, eza bouché. Bamai ya makidi ya mobali ezoya kokutaka place wana ezala bloqué. Mobali ata alali yo, alali yo, alali tellement makidi nyonso eza bloqué, parce que kisita tio ekangama, ezozonga su retour. Bamai nyonso mobali no epolipoli na nzela tio wana, place bana bakotaka kisita. Frida Bacharma kisita, Manela déclaré guerre na yo. Yaka na minu pembe, na bimiselo minu pembe. Yaka na elongi ya kitoko, na miso elongi ya kitoko. Yaka na tai. Frida, yo oza tala, oza lokola mama mobimba. Frida, nayeba te ozalaka jeune fille oyo te, ozalaka mbiaka, ozalaka na âge nini? Frida, na monoko kaka mama mobimba, mokolo eso oleka na baquarantaine, azokosa mpe nga Frida nanga ba 35. Frida mokolo akala mwasi mpe soda ya ba 45, ekomi obeta bana, ekomi mpe mwa pasi po eya ya Frida, ekomi baprière ebele, olalaka na baéglise. Nalela Chimene e Chimene kela bakelos bodoka a moto aleka na Chimene te, moto amonela mpe Chimene aza te. Comme bino bobangi nga, nga naza wana kaka na jonker na nga, nakodéfendre Chimene. Soki bomoni mpe ke bato bazalaka na Nantes. Fio bozoloba ya nanti wana Bertha. Bertha soki nabengi Bertha azokoka koloba ata kosola te abi ayebi yo te Chantal asololaka na yo te lapa kombo na ye wana Bertha moto azoloba lapa kombo na ye ayebi yo te bosololaka te lapa kombo na ye donc oza na eloko te banda yo ovanda na baninga illettre bolole ozwa eloko te. Ozwa ata eloko moko te ya baninga. Okomi sikoyo koluka bato ya Nantes. Bato ya Nantes wana moto aza te. Moto aza ata koleka. Oyo aza pe mwasi ya tembe na Nantes. Alali alamuki. Manuela kitoko aza na sima na ye. Oyo ako declacher guerre yo. Bolingi bino tout bosangela Chimène nga natika te. Chimène abatami awa. Chimène sikoyo abatami nga Manuela na ye. Omoni te zoba ya yindation. Alobi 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 mais Manuela kitoko aza kaka ye susu ko defendre Chimène akozala kaka wana. Illettre zonga classe okomi oteka bilamba tekaka deya ba t-shirt wana pona ndenge baokanga yo na boloko o Chimène yo pesa nga explication ya boloko illettre explication nini yo olingi Chimène apesa yo oyoki to comprendre te eloko ezokangisa yo eh eza mafinga oyo tofinganaka te eloko ezokangisa Chantal illettre eza ba epreuve omoni eloko babengi audio video Photo yango eza ba epreuve oyo ekangisaka mutu direct. Yango mutu ekangiso Chantal. Donc nake oboyi kokende no gauche, na kubo okende no droite, makambo ekangisa yo eza mafinga te. Eza mafinga te. Eza ba audio, eza ba video. Eza ba photo biloko ezo kangisa eza biloko moko eza direct mutu po aya ko defendre yo Chantal Ibola aza te omoni batu tout ekomi na ngambu na yo pe bazo kende kozua batu yo bakozua yo te bakokanga yo bongo tango Manuela kitoko nga nayaka koloba makambo nayebi ke na realiser yango te so nayebi ke na realiser likambo te nayaka te nayebi loi siko na loi nayebi biloko nazalaki nango oyo epesami deja Chantal eza ba arme ya makasi oyo Chimène azalaki nango eza ba arme ya makasi kosala complot esika balingi baboma mutu yo ozalaki leader ozalaki mogroso yango ekokangisa yo yango mikolo osalaka no ba video salaka ba video sala tika mwasi ya Robi Ngele eh, aya kolekana Robi Ngele Fabricia lekaka ba video po Chantal azokende Chantal azo kende faut luka otika mutu otika kisita otika bambi mumba oyo azoba zoba oyo nyama kora alongoli se ba bilamba na kati ya ba video otika nani Chantal illettré bolole wana kuna mama bizengi eh Manela eh ata ofingi mafinga nini na sika eza te mami mafinga sika eza te ya kala eza te mais oyo nga nazo finga eza realite Yo ofinga bana bakenda azika na pondu sikoyo yanga bana nionso yo ofinga balobaka bayebi kotanga bayebi kokoma sikoyo ya yo bana bizengi ti lelo bakobalaka te bakobotaka te donc omona entourage ya Chantal boza en panne bobimisa milinga so bozalaki cigarette botambola donc milinga botambola me milinga ebima bino na nsima ba en panne boza bouche boza bouche kuna mobala Chantal lisoko pende efungwama mobala Chantal Paris tout bayebi ke abicho basibake na lisoko na lifuni mobala mami ngeni kuna mami ngeni azwela biso mobala kizengi mobali soko avandi avandi azobina tie azobina badanse aolakisa bato lisoko mami ngeni ozwa mobala zoba zoba bisumba mode bisumba mobala ti jingi jingi mobala sans valeur tata rando Ya modestine tata rando to remplaça mami obota bizengi bizengi wana bako lobaka te omoni ndenge ezalaka ke mwana mobali na ba age ya ba age ya 18 ans 17 ans faut ayeba nde balalaka mwasi ayoka bilengi ya kobwaka kolengi ya koverse parce que elengi wana ezalaka so mwasi averse Ryan na Tubilandu bayebi yango te bakoyebaka yango te ti bakokufa mami susi ya mikolo nyonso ntango nalobaka ko mami ngeni oza lechec ya basi tu ya rando na makambo ya bana oeshua Po yo komonaka ba koko te. Na Frida oyo aza kisita bino tout bokomona ba koko te. Angelos kisita komona koko te. Ekira ba kisita, ekira ba mpani, Tshibo akomonaka donc Tshibo mususu kisita. Donc masolo ya sika eza mami ngeni yo fo olukaka nde Nzambe eza bien pona yo. Nga nazwaka nga bana nalukaka pe Nzambe na ndenge na nga na kundulu pe Nzambe asali grace bana bazongi. Yo sikoyo Reponse ya bana na yo bakoloba mukolo nini ee? Ngonga ekobeta mukolo nini ba kizengi ya mami ngeni bakoloba ba pululu batikalaka na foi Ryan foi foi Ryan asanga foi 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 bana bakoli bakomi na ba 30 ans mais eloko eza te. Bosangani ba bizengi na bizengi bolingi natikela bino chimene bolia ye bo moto akolia chimene aza te naza na chimene. Bokomi okomi tomoni mikolo, tomoni musicien na biso moko boye, na jour moko abeti 1 million de vues. Nga Manuela Kitoko na bake tomoni na ndoko sala Chantal panique. Chantal azwaka toujours panique, ozwaka toujours panique ya Manuela. Nga Manuela Kitoko nde naza na kosombaka jamais bavues. Nga na kotalama naturel, nga na kotalama selon beauté na nga, selon elongi na nga, selon taille na nga. Nga na kotiaka mbongo na nga te na télécharge na kati ya page mpo bato natondisa 8000 personnes na tie te. Wana ekomi rando ya mbongo ya bavues, rando ya bavues. Banda nabetaki Chantal rando ya bavues, Chantal akomi osomba. Chantal so akati boye 40 000. Mama, nano osombi bavues te, okolemba. Star na biso mikolo congolais atimbeli makambo ya bavues, ya kosomba bavues. Star na biso moko boye, na journée moko abeti 1 million. Ah, boti kosakana na bato o bomona bato zoba, bokosa bapublic oyo bayebi bino te, oyo bayebi makambo ya internet te. Bokosa public wana. Yo kati boye, banda histoire arando ebanda, yo kata mbala mona 40 000. Natangi bi hey, mwasi elongi mabe Chantal. Ata okati na 40 000, na 100 000, oza elongi mabe, okotikala elongi mabe. Oza mwasi ya saleté, okotikala saleté. Otalama ndenge nini, okosomba bavues, okolema, mpo mbongo sukasuka ekosila. Bosutukeli bavues ya kosombasomba, botie mbongo, tie mbongo, otie mbongo, natalama. Owelelaka lokumu, Chantal, esimbaka te. Lokumu wana osimbaka ndenge oza saleté na ndako, saleté. Mwa mbongo wana okangisa na terrain, mpo mikolo oyo olongolaki mwa partie moko tofingaki yo saleté. Omoni ke mafinga nange ekɔtako nalongolisi yo suki wana otiaki lokwa fruit, ebimi soki simbi. Olongoli suki wana bakisimbi, olongoli yango, otikali na suki normal. Se Manuela Kitoko, mpo nafingaki yo, olongoli, otosa. Nafingaki Ornela, oye me okoyela nga boye te, oyela nde Chimene, otosa. So napaloli yo, oyo répondre yango na ndenge boye. Nalobeli yo ndako saleté, nafinga ndako no saleté. Mikolo okoma olongola, alongoli mwa bapapier peint, alinga atya couleur mwa place oyo nafinga ye badéfaut. Chaque défaut nafinga, okobongisaka, mpo eza Manuela Kitoko. Saleté ya mwasi Chantal Ibola fonzele, banda lelo ti lobi, l'échec ya bafille nyonso internet oyo Nzambe apimela beauté, apimela aspect. Sikoyo ngo osangana na zoba na kisita moko, soki azoloba, okoma oloba lokola ozosala défi na bato. Yo Frida Basharma, libola mama no, libola mobali na yo, ya bapara mobali na yo oyo avanda na mwasi ya kisita na ndako, papier akwa mibala. Bacongolais so boswani, longo bakuna olobalanga nini? Mwasi abotaka te, ozobota te. Sukasuka mobali wana ozwelo mbanda, ndenge Jérémie Ependa azweli Chibo, ake obota libanda. Mobali abanda obota libanda mpo yo omela milangi. Akwa mobali oyo azala na mwasi abotaka te, mokolo akozwa mwaka likangu mona libanda, aboteli ye mwana, libala ekufi ti, mpo akolengela wana moto azobota. Yo obotaka te, bakokende wapi? Otikala no kaka boye. Eya poupe la blonde, masta na nga luzolo na kati ya Allemagne, otikala kaka bongo. Oyo Manuela Kitoko, vrai chéri, mwasi ya tembe, fille ya défi. Ka nde nalobaka Chantal Ibola mobo, nazalaka no nayelako mpenza na natali ke eloko epesaka nga kana mwasi mwa elongi mabe. Sikoyo soki alingi adomine basi na internet, oswanaka na bato oyo bakoka koloba te, neti Chimene, neti mwasi ya beauté image, neti Grace Mbis, neti bagloire Olang. Gloire Olang akipa ota calcule. Donc oswanaka na bato oyo bakorépondre te. Chantal, moto aza mpena moto ateti lokwa nga, bami José Bazoziana, okimi, okimaka yo te. Moteki mutumi ntaba, mutumi ntaba, ozotumba ntaba na poto, otumba ntaba. Ifaye kutu namona bato ya milie, babilongi moko ya bastaff bamilie, mpo bato ya milie omoni fio aza fi ya milie, neti basere na nga Vero Mangoi, baorganize baterrain babebese nzongo. Omonaka, osanti ke bato ya milie mpe baza wana, omonake babos baza wana, bazoya, baobimisa mbongo oyo baterrain. Bato ya nzala, Frida oyo mwa zoba zoba, kisita mo boye, Fi mwa zoba zoba, bino na bino bazoba zoba bokutani terrain yango eza kaka bafaux compte, basous-marin bayaki sia. Moto abengisa moninga, lobi kozanga te, yaka avant. Ekomi kaka classe ti, terrain yango ekomi classe, bato baolia ofele. Terrain mobimba bosali, bokomi ata na ba 500 euro te. Baterrain nzala ya pasi, ya place ya saleté. Tala terrain Shikito, tala terrain vie Shikito na Villeneuve Saint Georges kuna. Tala baterrain Shikito ndenge eza classe, propre, omonake mobala kitoko, makambo organisation mpe kitoko. Me basi ya bilongi mabe, Chantal oza elongi mabe, oza faux chéri. Yango omoni ke nga na yo ntina lifobo, nga na kotika rando bino bato te te. Tika rando, Jésus ne revient bientôt. Vase d'honneur oyo ya ndoki, elongi mabe lokwa mpuku, apakoli produit, apakoli teinture, ayelaka biso makambo ya Nzambe. Lobi aye azongeli, aye kodéfendre Chantal, aye azongi su na rando. Fio ya sida kuna, vase d'honneur. Libumu ekweya, libumu mai mai epola, nzoto nduta partout. Awa eza internet ya eglise te. Oyo amoni akokaka betise te, etali ye, abloke nga. Oke nango, tookende nango bongo. Chantal Ibola, tookende nango bongo. Ye mpe so okangi nga na likambo moko boye, nakende justice. Ah, mema nga world. Nga mpe so nazwi yo mongune na nzela na nga ntina lifobo. Alors toza na bino kaka mayele na nsima na bino, ye na ye. Otie libaya, na tie libaya. Donc mingimingi eyaki lelo mpena, eyaki mingimingi mpona Jérémie Ependa. Nakomi na suka. Baoyo ya nga nalingaka bino mingi, oyo bosutenaka Manela kitoko na bino, yeyo Zosiana Mondele, Mi José la reine, Chimène Kela Bakelo 100 000 fois star, babi mobala libala John Sambie, mokolo moko akolela awa na mboka, Bambote na bino, Kipa Masokele, Bikedi Baliaka, Makinu Madia, Dada Westa wana, bafaux compte ya Manuela oyo basutenaka Manuela, basoda moko fidèle, Igete, Igete na kati ya Italie, soda makasi ya Manuela kitoko. Bafinga, bafinga, balemba. Igete toujours pembe na Manuela. Poupe la blonde toujours pembe na Manuela. Artiste Liyanzi, babi Liyanzi, bambote na yo, artiste na biso, moto ya Manuela kitoko, bambote na bino. Nakomi na suka. Baoyo nabosa bino, Chantal Ndoki ye, Manuela apesi rando elengi, Manuela mosukisi, boza tellement ebele, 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 nabosani bino te. Chimene Kel, encore une fois bagros bisou na bato nyonso bolandaka nga. Check Orgazi Mondele, Monika Makambo, Landula Fabiola, bisou, bisou.